Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Merci beaucoup. Nababonné nyonso ya Congo London TV au Bolanda Kabiso, donc bozara toujours wana pour na biso. Merci beaucoup na bino na lela bino fort. Là je profite bien de saluer les trios d'Angleterre. Maman Vicky Mujinga, ya Papa Mbo, ainsi que maman Noelanda ya Papa Pablo, pourquoi pas maman Mejengo ya Papa Ipo Magogo. Sans oublier maman Mimi Lolo, il y a Papa Kennedy, bonjour la bino bisika bozwami, il est là, yé mokonde to bengakaye anti-stress, toli a pété, le pasteur John, autoko développer le loli solo to enango, il y a maman ya Dubaï, il y a Bassi ya Dubaï, oyo bino non sa bozo comprendre, oyo ba komi na ba pratique, ba komi ko benga bango ba toilette portable. La toilette portable et ngelo babou. Donc partout où bazo kendara na ba patron na bango ba boss na bango, c'est là ba contrat na bango ba signé oyo bazo sungara bango na nzela ya toilette. Donc to solo on a pasteur John a développé yango. Donc boyo ka bo comprendre et si kanini to komi to zo kende wapi. Là je profite bien de saluer le magistrat Bouba Ilinga, écrivain Mongo. Salut à toi. Pourquoi pas à maman Divine Kilou ainsi que maman Larissa Milolo et papa Mikobi. Là je dis déjà bonjour à pasteur John. Bonjour. Bonjour Marcel. Bonne santé. Très bien. Par la grâce. Amen. Toujours grâce. Au grâce dans mon boulot ma case. Pasteur John, tu es na sujet na biso ya mokwalelo na éviter ce que zoyo kayango. Donc ezande oyo actualité ya lelo ya ba maman Dubaï. Oh ba okenda rosala ba business na Dubaï. Ya ko ba pratique moko eza ya mabe. Okoki ko solo la na balandi ya Congo London TV pour na ba comprendre ba maman Dubaï wana eza nini ezali to komi wapi tozo kende wapi vraiment to me kosolo la on peut ça la bien quand ndengo te ya biso oyo lobi na ebi nanga penza te na komona quand même na ba Facebook na ba wapi bazo publiaka mutu azo sumba ba che muno kona sezo lia nye on a autant mingi na ba réseaux sociaux na mona ngoming mais na comprendre te est-ce que ça ka ba congolais to ba fille africaine nyonso bon ce que ça en Afrique kaka na ce problème te na ce vérité oyebi nga na koma na aéroport à Dubaï na lala pe na Dubaï na fanda na mona ba fille ba zo ko somba ba biloko na bango na moni ba génération ba fille nyonso bana mikia ba 19 ans ba éthiopienne ba malienne ba zo ko somba ba fantaisie na bango to faina ba aéroport na somona ndem mtumtazo bimisa bloko to somba na moni ba tumusu ba utaki ba paye comprendre kaka wana aéroport ya wapi ya Dubaï mais ba fille nga na mona ki kuna na mibali ndana mona ki bango ba za ba business chaque mutazo ko somba eloko na ndenga li alingi yokanga malena na tambo na aéroport na ba aéroport mingi na kitaki ya Afrique na ya poto mais na moni ka aéroport à Dubaï ba publicité ko tota biloko ezebe ebele na moni na kati aéroport bazoteka na mituka ba koti na kati ya vitrine ndena tayi mboko ezamboka ko ya commerce na to ça comprendre na comprend mais na kamwe lelo nga na komena na kawo una na sima bato bakomi kolia nye toilette portable barobenga bongo ndeko nanga na loba na bolingo soki eza po na Afrique mobimba seke makamanza minenga lobaki fait du de komi pembe so eza po na Congo eza mawa trop mais mawa pe ya Congo mingi te po Congo pe ba konjo ba ba responsable ba pesa biso kimia te antoso na bima be yango nde pousser bango ba ça oui comment ça ndako bana batondaka te bana bakomaka miyibi bakotaka na désordre na loba no clair papa oyo alesaka bana bien te kopesa bango bikila makasi te sinote bakobela kwashakor na sare ya respect akosi te tata akosi kolesa bana te ozala fille ya 19 ans to des mutako chao kaka aza te po to fandaki na ndeko ndolela wapi nteso na bima be oui ma bête non yebi sonenge ça ah oui ndako papa alambaka bien mwana soka songi rete ba kosimba le film bokelu kanini libanda ogiaka déjà bien awa nteso na lobani yokanga bien oyebi to juge faute te ko bimi faute to telaka ba dégâts mais malem petit danger comme munene amana lobano makambo yokanga soki eza likambo ba fille nyonso Afrique eza ne pense ko teli mukili ndenge po mususu basaka mabe azane na kozanga te
bomengo eza nango na yemo se plesa kama mabe wana eza makamba fin du monde ngé diable okota na musu sa motifo babeba oyebi ke kosala mabe ya mutambongo soka sala ta mobole saka kokam ou bien l'examen na kisi ou bien kandele ki makasi amoni ke mutoko kanga azate nanganga bien mais mobola soka sali mabe azaka na 80% la raison malgré que même na lui fait mais pourquoi kozanga ça déjà débat ko tsanto to mal à l'aise nazana posa na simple baninga bazo songa na swakate na kotambola malamu solo kota na kanya ganyaka habité so na tele bien eza bongo attention to fa na lopango bino bolamba ka bien to lamba ka te na ko kotami sina sani na bino so pia ngato sa mwana mukela comme c'est né ennemi ate na cantine na pompe liboso na ozam sangwa si sima eza bon mabe koti habité so na tele bien okende bongo eza bongo siko problème eza susu vraiment et soki ka wana te aux toilettes publiques comme susu ba comme na système ba 4 pattes dans la bosse ya mimboya ya bosse azala 4 pattes asa tout wana ezaka cause ke na suka bakopia ngambo mbongo yango na loba yokanga très bien nazo encourager te bo jijaka likambu na effet likambu te botalaka ninge memi mutokoma wana bofinga liboma po bomona na food oui asala bêtise mais makambo akoma ke succès motema moni moyen sa te na kemeka na simba kisi boyeba te na ba no clair kola mukila l'équipe so na komona mabe belé mais tanga mona mabe mutu sa tiki pe mutu na suka bonga na komi malamu botala na misu so ko comprendre yangwana na lobela ko na kopesa faute te nazo encourager mabe te nazo pe bo juger te botala ngona mawaki te comment bato bazalo ko la biso bakomi boye on a ba no clair yangwa très bien tantina nga yo tuni posa journaliste mais nazo répondre na batutu ba koyo kanga kozala ka champion ko tala ka mabe ba ningo tombola ka boko kwa bien koti na match te ikoye baka pourquoi comme na niveau oyo biso nyoso to saka na posa mbongo mais elukele mbongo modèle wana et s'il passait makanisi na ye comment na acha ba 25 ans mais 40 ans olinga mbongo koleka musalo ko sala kala yokanga influence à milliers de bomisaka bato c'est ça na ye quartier ko kola okutana ba kamadi mo balinga makama minene ba boyo ba kopa mike or yo panzambe po bongo fo banana na se na quartier ko kote balinga makama minene ba lukaka te même linga ba monana siko na Kongo pe mikakata no kozela wapi soki ba kopa boyete donc kopko ya mama na kop et pas na yo nanga il faut que tu que ça la ngote d'abord un ezambeba de deux kolia nyana muno que ça défendre tu vois tu on a posé un bon mais na modèle mbangu bongo te soki bango ba konti soki ba moni ke to kende be pesi ba po tala na lo banayo na kisasa yana ba commune mutu soko fandi soko za pia ko za mala leso ndeli somé kiteli yo ba commune lokola ba lemba ba commune lokola ba bandal soko fandi pia ko soma okani to bimu taliba be ko chaque jour za ko feti oretika ba commune ngope oretika ba commune ngope alo bango so bango wapi on a très bien landanga penda très bien au moins de tozana Congo yokanga penza pardon mama nangai papa komoni Congo komona mutu kotambola eza bien mais makambo zo mona na kati ya nzoto on elatisi bilamba boyebite komona mutu na aja ki mukolo otali bumu na nzo kande sana peti abana mike po mwana mukie soka la mukie sana nzala soka sibita le alelaka mais mukolo ko lela nani mais ozoto na peke nana ko pesa ngai comment na pays lokola Congo mutakomina ba 35 à 40 ans yo mona azotambola zole ko kanisa ke beta kopa mbongo nzoka zoke ndoko memanzoto ne koteni na kuluka na tonda na soka na kimia Congo. En tout cas, dans la vie, Maison Blanche, l'artiste Yolande Poukou, c'est au cap. Non, il y a Bisayo. Comme bon, comme on va bas, il est tourné. C'est un dingue à la paix, tu miso kati misale, ça te tige nada. Nada, mais. Allez, Michou Ezate, hein. Madame Dazouamba, moi. Mais likambango pona souke za ma péché ou eleki somo. Mobile na mobile basala, me woli bolingo. Il a défendu. Deux. Moli anya ya muninga. Même ya nyama kuto kolia te bongo ya mutu. Eza ba risque. Yokanga. Tout en ezani. Eza ba besoin ya kokota na ba pose ya konginda sao ne kana na konyo kwa. Yokanga. Vinde ngenda mbachela. Yokanga pardon. Biso to kansaka soko za na mutu ko za na mbongo za na banda ko saka ba voyage nyoko za kimia. Na miso bato pile biso na ba voyage na mbongo. Mais la vérité tantôt ça mal à l'aise que les commentaires na moi cité. Tantôt mutabala te atambola makolo. Aza pena soko moni etina te mais na mbongo soko ba $20 bomba kan ba posa jina mukie njoka sana kima ko le comme ba million na banque c'est ça comment kama mutasanga tina comme impaka sa docteur na kisa bisenga yo sana ba docteur okufi avant c'est ça te abino problème yangwa
Et kota, j'espère et kota. Habité sur ce comprendre. Exactement. Non, personne va schéma au penda sur yokinga. Il y a au moins une vie. Et là, quand il va sur le lenga, mettre à calcul, vie et ça, et le bas. C'est ça. Mon papa Zanganda, quoi, côté à Kanga, caméra, mon père, comme Mulunga, Kewa, Wapi. Alors, mon père, qui est au banquier, et qui m'a sabandé, au bout, et au bout, jamais. En tout cas, et kota. Il y a un moment, Makambo, tout ce monde. Pays et à part, na place bato babebina no mingi te. Oye bandi ya nyen. Bon tant toko tamaka mususu. C'est ça. Gouvernement et à part ya kobongisa population te. Et ont des part ya kokitse biloko butu to senti que ça à l'aise. Mboka nini bana mike ba komo tamba na souci ko le kamikola 30 ans. Vraiment, asa pe na cherche pété. Mais asa posa kaka ça a séparé ça yo. Bana mike mingi na kati ya kisasa bazokola na ba souci moko. Vraiment. Ko le kamuta kufela ba para mona na guerre. Ndo ba nzala. Ozomona mwana kisasa soko sombele secret. Au Kabelie, Moutalibo, ça vous allez n'y repier, bah parents naé. Vraiment. Alors tika jamais mona si ça sika mubi, mubimba. Maman Robenda, Katina, somona ngale, au Kabagate, Rokona Nego, tu tika tika. Papa n'est pas goya, pesa nan, tu appelle tu tina rotation. Yaya pétant en y'a du souci. Tant y'a goya au Kabagate, na mema qui autant au bata maki, tu moi zo kama tika ne tenir le quoi J. Parce que nous prenons boye moi en tout cas mboko yo. Mboka ba livraison, mboka ba triage. Nyon se bandi na seti na gouvernement. Kobe ba Congo bandi na ba bébé. Ba bébé trahison totale. Ngam na je bisayo mboka te. Oh. Mboka bana na bana. Tala. Ngam na lo bawa so yo kinga vrai. Est-ce que maman et puis na opso polele. Pourquoi muto bato ko tabato manzela mabe. Bazoka muto asa goigoité. Pour bazoka muto asa na tala to samuelo ko na métier ba ko corrompre po be balisu lisusu. Otangi na paso sisi kaso sana mayo ngoko ta musala o bakisa susu makamumuli ya mulili. Comment on dit ma pourquoi bazoka il était pas côté na mulili pas comme na danger tala. Na te bino makamamiki moninga. À chaque fois, on a vie privée, mais na vie, sur une simba, ça bagarre. Ça challenge à quoi tu n'as jamais joué à la terre ou bien entraînement. Vraiment. Sur une chose à la matin, na guerre, nous comme un entraînement. Pourtant qu'il y a une guerre, il n'y a pas de modèle de formation, nous avons la binemi. Donc, on a fait chez ma vie. Mais là, on va Congolais, balingi facilité. Alors, qui n'a pas de moninga lié à tomber mutuka. Et n'a pas de quoi y est. Transmis mutoko abimi ça il faut moi une piscine zo seka. Congolais balinga raté. Congolais balinga kaka kabela mbongo mais na bar. Ah, musumala muye. Yeyo. Mais mais que toke kwa mo be na ngiringi to zo 10 mo to so boke makol. Ah na ko kate. Donc la nyo comme linga ngana nyo na nyo kwa ma boy boy. Vraiment. Bana yo mo nyal chaque fois. En Afrique, so ko za muto za na moi 100 francs. Binga batu nyusu moko permet batu tuba ba makambo vi na hotel. Bande ko na propre ko ennemi abana na mwasi mko ko kufa. Vraiment exactement. So ki ba bibo na ba no clair. Yo so bo mandoto na mutoki loko na bango. Er yo ke luka ba kai mabolo ka ba short ba ke mi temps. Bon premier lini nini on va la tito sana santé mo na tino hotel hotel ma. Ngana moi na che mutu. Ngai ko moi na pokwa o pesa. Yo sala ki yo before senga nga. La bossa pesa ke. Ko sala africain wana ya kala. Ngapenda na chanja. Okokite kufa. Okokito. OK. Ah oui, babi ça le quoi le boss MM. Tonton les jeunes. Ah bah vrai joueur na match à quartier. Vrai joueur na match à quartier comme si batatoni si terrain quartier. Ce moment na stade Boroka moi. Te ba ba le bandaka kala. Boniko yo. Préparaki. Oza na terrain mabulu mais achaki biashi ya chimite. Bongo ya peluso ko tia nde ya nde sakana yo. Yokuto sakana bale na yo tobeta match boye kuti beto simiso bilamba za libanda me bale na yo. Toko mana stade osengo za titulaire tabolole. Sakana mbo. Et pas pays hein. N'a de choses comprendre. Yangwana. Awa, o mboka kwata. Bobo tona kalesila, o pesa mbata, o pesa sumbata. Mbata liboso na ebite na tika sumbata mususu. O ebite se ko buka mâchoire. Premier mbata na kiti bilbe na kole, o betelingani. Soko simite bagare bandi. En tout cas. Bomba sima so moni e passer au Québec, so sakana tomboka mbangu. Apoka toke tubela masume si, esi o la pinga na pina yo. O mutako simba, bate yo. Sakana. En tout cas, Pasteur John, tozo kobaga la Pasteur John, na ebi kesika. Na
nayebi ke sika mama Flore Bango azazo kata donc moi ezate babi profiter pasteur John Yeyo conseil ya mwana ezoleka ya mwana na yebi so ba secret privé o eza 2022 période to komi quoi te makasi zanga nyonso meza na place o komona ta 100 francs ali ya lipa mama na oloba no conseil ya mwana to lukaka to koma lobby o ya lobby to tikeli nzambe o eleke zaki yanga mabe na kutra kina malamu epesa nga mayele mabe batami lobby eza yanga te eza kolo muki yonde bomanzo to komisa ndoto noka lobby ko bonga balaka ngote chamisi na musala ko bonga kolando mbangu pate ya bino tala batei bino mabe babemi bino na nzamba goigolo kwa bebe fanda na berso miliki boya ya yango moko comment ça sakana maman Élysée Chibola ya papa bino mabe mate ya berso kenda mutema kolanda te nzamba zaka charge ndeke bongo yayo okomimba na mukate wala lo wa bebe chuchu okosumba mosomba je bisotala na bano original mboko ote original yokanga tikama seki oye mukili ya solo kokoma lobi ezanzambe te yo soko tondi yenda ko protéger ko na accident na ndoto koma yo tondi tozo sengo koma lobi njote koti bolembo ko yeso lobi nde ngengeni akokana motema push yo ti jeudi kaka na ko sanga tala mama même bato moto c'est ça c'est signe que bakitsa moto baba loli et la que c'est que zongi lukamba ko kende station yo zawa otambolo baloli orokene station ke sutebe o baloli to mona nyo kesi esini alors no polele ya o pesa ndoto na njelo ko sela mfutema op mo polele tala église et qu'on a molimo awa challenge à miss non t'es original yangwana maman on appelle ça conseil moto a fingo sur bete mbata o sili kana buta gola a finga kinga so selemba o bete mbata sa fingo tant gola lo ko passe et na bete pamba fingo kinga te mageto senga pardon te mesalo pas passe vie za boy na to ba piège c'est et là bo mibino original bate ya bino original bate ya bino mabe en tout cas là je mfutema blocage bato bazoli anye par na bango ndambo eza pays soki misala ezalaki mibali na bango balingaki bango na 20 nde balie nye te eloko so bomabino bonyokoli biso kongola aza na place ya kotelema kongola aza na place ya kotelema te kongola komi kiyendi kendi na monde mboka na ye moko nakimaka mabeli banda apana seka bango to napesa bango faute nga mundu napesa fautif ese nga poso bapesanga na mérite yango mpona gérer bango bien soki babebe ezanga omalo welema donc toza bakondinde tokondane bango aloba na yoka na bana original mabe nyonso fo kosangisa kobambela mutu moko te natoyeba bano nini mwana soki akomi lokosi ale biloko ya bavoisin se epana bino atondaka malamu te soki atondaki angana ya bavoisin anga bouge mutuke na si natondi eloko so boma kongo naoloba no clair ko bapeye ebele baosalango te kaka biso difficulté bajeune ere moko mpe baa na faute mete bo jeunesse esenga mwana nyonso famille ata masanga ata koyi na famille pauvre ana suisa asala mo ambiance sosoka azomona yango te baninga barenya ya fanda lokwa moka baba boniko mais obi ke pasi eza te kaka mutu il faut azala bon nakoloba nini eza na makambo mosusu nde olobi nzambe amemaka mutu na mutu mpe ye na ndenge na ye okosala kozwa vive nzambe asala biso nyonso très bien mais aza na bato mosusu ye moko atiela bango mitambo bato mosusu mpe alivra bango ye moko asali bino malivra misusu oya mutu nakipaka o te okufa te etali ye te nzambe oui na biso ezau na jacob azaka na libonga linga moko baboya moko fo canana bateya yo okati biso ti nde toya tolingama ena mosu ayaka mpo bayame balinga ye te pasteur John naza étonné vous êtes étonné en tout cas vous êtes étonné ndenge nayebisi yo naoteya yo original nzambe akoolekisa yo na mission kokota lola mekoto apimeli yo mapambolo ndila blocage okotambola parti baloba koza libabe osumba na nganda oyo epa nzambe eza mission na ye soki tikoza na mbongo okopemba okokota lifelo atali capacité ya giga aza na yo abi oyo te oyo soni mekopesa ata 2000 $3000 aopengwa atika akufa koko anuna me azanga azwaka ya mamema amonaka bato nyonso ndele bapile mekote lola aza moto ya liboso yo bakinyolo bagradaki minene na mokili oza milliardaire mokenda lifelo omoninga fome na ya mobola bawololanga me na suka na bengama na kota lola ke na ya bakomisa ngai yeba na monde atie milliardaire me na suka lifelo vraiment ka soki boyebi te bateya bino bokwya na bafaux piège basimisa bino touche na carré bakotela drogue na vieux sali bakanti malamu nzoko nde bakokangelo lobi bongo batikelo okosamba nango na lifelo biyaya tozo comprendre
Non, t'es original. Bah, mi pressé, ça va bien. Nalenga raté. Kolenga. Bon, c'est longa. Non, ça tellement fou. Yo kunto ba yo na ebo yo kanate. Na kabeli na linga pas donc c'est la langa. Ngamo ko longa. Azanga na zo ya yoni. Nini. Yo kunto kolo ebo yo kanate. Malamu kutu tata zo bazala kate. Mwana ko mona ke tata sa bolola sanga mboko mo ko papa. Qui parate? On va bien. Papa, na coupa bien d'inda pote. Mazo tamba na libu mama kero nzala mais pas papa. Libu mama kero. Est-ce comme ça combat non ko poste les sakete. Ozaka papa. Yo kanga. Mwana ko za la semba le papa vaje mais so zonga to lié c'est bien papa. Akosi. En tout cas, yebela babi yebela. Original. Original. Olenga na vite zala à l'aise. Okuta na libala tote nzambe kaka. Oza mobala malunga tote soka bombi oti liwa zala. Bola na kikuko la libanda te. Bodinda mutali boso bodinda ote même na pote di edindaka. Boniko yo. Balengi sabiso te. Maman, balengi sonani. Bombo ka camouflage. En tout cas, nani. Ils sont camouflés kaka on a payé marato za to vivre kaka. Oh, voyage te tana lunga na kengiringi les voyage pe. Ngasa na komina ngiringi, na kya kani kuna. OK, on voyage. Les voyage. En tout cas, on a fait la raison pasteur Japon de la voyage zani. Faut la mat avion. Oh, voyage. Mutuka, train, avion, bah ça modèle moi. Moko. Qu'est-ce qu'on va voyage. DC7, avion. Yo. On peut se faire chemin, tous les voyages. Kolenga na hotel. On a la linga DC7 tega lingara. Donc moi ni on a le bawa, ndenga bosembo ke. Basero bosa la boye botika. Tout est vanité. Bon mengo peso kimia te soki nzamba zakati. Amen. Kimia sur les akande nzamba saila. Biso ba to tamba na ba $50 ba $20 to bomba na ba poche dino muke. Comment to zakane sengo ko le cabinet to tiba million na banque. Vraiment. Or il fallait biso to lula kabino. Mais bino botonda bo mengo bokama ba bola ba senga me ba so fifenda ngengeni. Comment nga na moi si na pesa mbongo te kanga lupango ezalaka te na bote bana 6 ça peut fidèle à qui makati. Mais yo ça na ba bido sembela ma sitip makimi yo. O mateke bo 0. En tout cas, tigela kimi nzamba sana. Amen. Pasteur John, binomo bo comprendre to zalakina les pasteurs conseillers. Donc to baxele bongo les pasteurs conseillers ye wananda soulager amité ma ya badwa bimbangu pema. Donc to zakina sujet na so ya munene o ezaki que biso na so to yebi monde actuel o makambo ezo leka ba finde ba komi pressé que wela azaka danger. Donc il y a les caca munga. Somo nga za na ba camarade moko boy ba kabidon et ça la rappelle l'oroté. Donc zalaka yo donné ba pasteur John a sengi que bo zalaka bino minzi mara ndé nzamba salila yo. Au perdre pe l'oroté. Ya motu ya kangama na nzambe ya ngondeza bomo ya seko. Merci beaucoup pasteur John Bisoya. Par mikolo yo casse dol. Moto moko be kitoko. Ya bana mboka très bien. Ezanga chaîne Itander. Dans le croisement Kindu Bokassa, numéro 53, commune Barumbu, 3 pinana de pile. Kitoko, moto comme même 4 personnes à Simadok Yoebika. Vraiment, un malam Tolobi, numéro n'a pas piste 243, 84, 75, 18, 112. RDC, c'est Abisso. Vie Malembe. Pour nous, l'équipe au Mengo. Et c'est on est une bafoume sur Mouton. Bon, on a fait un katikati, on est en danger. Vraiment, à la piaquette, bah, on a eu 5 ans, 15 ans. Au coxy, on a séjour à Mouki. Maman, Matabis qui était dans 4 euros déclaré de sa ticket. Jamais. Mais sur Mati Souka, qui souk, moi déclaré ticket. Et on a consommé l'étranger, mais là, on a fait une 5 retour. Exact. On a pu se conseiller. En tout cas, il va pas voter. Pardon, va s'abonner à la chaîne Nabiso, Congo London Tibazouaka. Va conseiller Malam. Congo London TV. Ya maman Vicky Mouchinga. Base, comment s'abonner? Bon, là, on a conseillé à vous. Ah oui, ça. Yo, yebi. On est là, bien tout fort. Faut que ça va nous monter la tête. Pierre, faut une bébé. Comme le rabiso berrer. Soit on réparer ma ramberoso, rozonga. Mais na jugé pas tu balé niente. Na bika kibosa na via précédé. Bozo brûler beta. Boko ça mitif mo sans motif. Si maliwa bo mana kibosa ki berrer. Et bele banginda fa bino batika ba répétera-t-il lelo. So na lamu keta 2 minutes no baki. Eh bola nantela na ngati mais ngoto batika la koyembe na banze. Na banze mo joko memada danger. Oh mboka. Merci beaucoup. Là je dis un grand merci à mon manager, tonton légiste, les géos, pourquoi pas mon réalisateur, mon caméraman, Martin Itela.
les jeunes caméramen balobi merci beaucoup na bandeko nyonso Congo London TV tolela bino ya trop bandeko pe nan ba s'abonner te quand pasteur to na lobi bo s'abonner bo banda kozwa ba conseil ya ebele ko sala bino bien to yebi ke biso nyonso tozana ba problème mais balobi te fo osimba okende so bandenge nini wana nde omoni ke problème esili o problème esili la raté tant tozana en vie donc là je profite bien de dire un grand merci à papa Mapasa Ivinis Mutuma babi double brassard pourquoi pas à Jessica Chiboaba ainsi que maman Claudie Kelende et à tonton Lama. Merci beaucoup à le chef Mozarella pour un repas kitoko. Donc, ça pour ça, on lit bien les capas chef Mozarella, osa jamais déçu. Merci beaucoup à toi, le monsieur Kanefou, t'étais sali et j'ai dit un grand merci à toi. Merci beaucoup, Nabande Kognonso, Tozaki Nabinoana, Bozalawana, Kandeto Sengaka, Bo liker, Bo partager, Bo bakise sous. J'aime Nabino et ça la bien makasi pour na bozo ka ba émission o botika pe ba commentaire Nabino ya onde ça la rabiso poto zala na ABC pasteur John merci beaucoup na ndenge ozaki wana pour na biso na ebike tozana yo toujours et toujours donc bas donc et ça kitoko makasi merci beaucoup.